domestique na linga ngoti parce que mon salaire nous anime domestique on n'a pas encore beau tolo libala soyez bité au lingi ba domestique trop oui c'est bien ma misala monsieur singa la domestique azala boy boy mais pas tellement bilou mon souffre au salon fofo mobile nous faut domestique à la melaye fumba mobile nous faut domestique le jour mobile nous goûta ka fumba domestique moté ga inaka yo pour domestique ay bolamba fumba yo bolamba fumba té au monde té ki libala no pas boy maman to changer libala muta kosa o té ki libala pour mobala linga o fo simbele ki si non ki si za soumission respect propriété belé na nzoto respect kaka koyeba kaka koyamba mopaya koyemba koyeba koyamba baseme koyeba koyamba mobala no c'est ça ki si ya makasi ya ngwane pi ko tsa nzambe la première position il y a Victor et Libala na bino il faut tien zambi na boite basi ya mabala ndebolo bakie moi si jamais bon to kozana ba camarade non faut ko pona ba camarade faut ko trier comment moi c'est Libala kozana camarade PD comment moi c'est Libala kozana camarade lesbienne comment moi c'est Libala kozana camarade ndumba mais faut pona camarade o eza que le problème a côté le mapa ko bundela pas défendre mariage na yo hein yo ozana camarade moko PD on peut se conseiller. On peut penser à ma longue tête, comment les mots les bien. On peut se ndumba, on linga, on bo malibala, on yoko kota place yazani. Mais ba maman, il faut qu'on change. Il faut poser la passion, baso tonga banda kuna bango. Longola non zua, longola non zua na mutu na yo, longola non esprit wana ya zua wana. Na place zua zua otia. Zwanzambe tia na place wana. Ata mobali nwa kei musala. Kukantila ye mabete. Yuko maka kukantila mbaye no mabe. Ataza na biro, atazo yamba. Uzo kantilika mabe. Wana pasteur ero yo. Ero basere be ina eglise. Ero azana hotel. Kaka ndo uzo kantila wana yongozo salam. Metemo vandi. Ozo kanisa ke mobali nanga ero azana biro. Azo komambaye na j'espère ke aza bien. Na place o kanisa me bonde la nzambe. Bino bobo ndi raté pour na mibali na bino. Surtout ba mama pasteur. Mama pasteur yo nomoza wana mitali boso simbi ministère mbali za nzambe mibali za yo. Mosa mosa na nzambe faut tika ko linga mbetu troté. Il faut tika ka mbetu kitina so zo bonde la pour na ministère mobali na yo. Bonde la pour na ministère mobali na za moto. Le soukia zui moi si a ma bonde li. Oya lala kate moutou moi zo bonde la pour na ministère na bango. Bien aimé, vous savez que vous avez béni na libala na yo. Vous yeba que mobal no ko linga yo bako bako ba ke ki si meza ki si te bolingo na ba art. Et na ba art msu ba ba posa ka, ba tu msu ba kanisa ngo ki si ke moi si wana ta mobal na ki si non. Eza ki si te, eza na azana soumission, azana eloko mo eza kati na ye e ben na ka mobal na ye. Yuko tunduza nako mobala koma soka uti musala ya zui kita te li banda po yu mutungi seleki. Meza ni bali misusu, awo sala rapide po yu rejoindre mwa sine, po mwa sine pesa ke sentima. Bala na nabango nzala me, ane na nzala me, so mwini mwa sine nzale sili. Na yuko tu so mobala monyo kaboy, e baki siye ba stress, e baki siye ba nzale, e baki siye ba pas. No mama, foko mali pamboli po na mobali na yo. Foko mali pamboli po na mobali na yo. Moi c'est libala il faut y bar langage na yo faut ezala kanenge ni devant mobali. Moi c'est libala mobali soka zo lo baya lo bati. Azela mobala si sa quelque soit mobala za na faute. Faut zela ya sili salo bia sili si yo yo lo bana sima. Moni so sali bongo mobali no omona ba tinsu libanda ti. A lo ba pena ti na trouver moi ça respect. Moi si faut ala moi si. Faut la moisi et la télé na yo faut la la télé morose mon soza na mobile faut la tarapena pour pesa mbano hein il m'a tiré ma futa bousa pena na ko beti moi kilote mon botique les maman mi papa mi pendeza ba ma pasteur et lo koko la ta kilote na tokola tonte ni na bala bala mais soza na kata ndaku na yo bousa na mobile na yo la taka ngo la taka kilote la taka kola la taka pantalon la taka lambe le mbale mba pour pesa mobile no posa mi mali banda ti. Yo lika kola ta ba pantola jino ni kola ta ba ma puta o lika kola ta milo mwe ya ba mandon oza mandon na kosa me gira ki mbiku di tonne mama mouni soko sali bon oko simba mobala mobali motema mobali na yo mobali na oko kolinga basi msu li banda te yo mouna ba mbele msu batu msu venga ef garso pena yu malinga li banda te te oya mouna ananda kune azwa nza ma pese kal mwansi wazana ba kalite ba kantite ya basi nyon so ya mokili
ndenga na linga na zala ndenga muto ko trouver nga na vie au trouver bonheur nga muto trouver nga na vie au trouver maman na bonheur là juste wana na lo bana bino vérité pour nana ba qualité ba quantité o yonyo so ba to ba luka nga nzamba tsakati na nga grâce et sangole lo ka liboso na kumi sanga nzambe po atsakati na ngeloko wana toko boya teke oza na zuwa zanu na zuwa me zuwa ni za na ba limite yo tiaka zuwa zuwa moko ezanga na position maman pasteur au lieu que o kanise la pasteur mabe bondela po na ministère mobali na yo bondela po na mobali nzamba sunga bino nzamba pambola mobali na yo nzamba épargner mobali na yo yo bondela rati yo dano zano tia ba liki lino na kati église ba contrôle la caserne ni na solo na pasteur mingi wana soko obenga bona ndako ba desa bomulinga na sala ba vanti to mulinga na mobali na sala ba vanti no kata bino pota eh ma pasteur maloba bongo te na mabe luko vanisa mobali na yo na kimia na limemia nyonso obandi ko talisa ye papa tale loko saleza mabe ko sala boete soko sali boe ko memela biso boe lobi tala boe nzamba lingi boete papa o changer na linga kayo mingi mobali na nga elo ni na pesa kayo te et puis il faut comprendre nini mobali no linga nini mobali no linga te basi misuba ye barate mobali azo linga bongo te meyo zo salango faut comprendre nini mobali no linga te on a ki fiancé ba tia tant ki fiancé pour la nini poto se comprendre toye ba nini moninga linga nini moninga linga te tant que peu soso yo ki bongo bengi soso ser maman est-ce que yebite ozo sala wana aza papa na yo komona bolumbo tata okomila kila mabe pamba soki za bongo botika nzamba lingi bongo te mais yo lo ba oyebisa ba ser na douceur te pour maman pena na ndako so na ndako to ila bon église bino na moni bo sakana ba mbeli bino na moni bo sakana ngana ko bomma moko moni moko na ko chube mbeli ko kufa na ko koti se fuchet ko mbai na ngana si kota ngolo bi bon os réputation mbali na yo obongi si to baby si moti ko baby si mais so kinde na ona malembe si a wana so ka sala ngo ya solo otika po ebi ke ma pasteur avandi singa pe singa conseil fona tika ah maman bataza gentil lo bina ngana malembe bo ina tika ndeti batu misu ba lingati ba mema ba vi ba mema ba ona brutalité so mema na brutalité so ya ki bon to sala ngo po mema na brutalité to mema na matalita ba zoba il faut mimi na batalita bato ba mayele vanisi mwana bandi ko tali sa mwana wana za pasteur na yo komo na bolumbo tateza deja ozo komila kila mabe il faut changer a yo ka yo yo la raso yo ki mobano la likambo deja na libanda ba yebi ke mobali na yo a sentaki mobali na yo abimaki na mwasi moko boy mobali no atike mbongo te ozo bebi sa reputation mobali no pe valeur a mobali no pe yo moko oza susu bato bando respecte yo te po yo moko o bebi si reputation mobali na yo il faut avoir la maîtrise ya ko gérer ba problème andaku na yo yo likambo andaku na opuna nino obimisango libanda tali sango nzambe ko yebisa camarade te po camarade za na pire na obete la pire za na pire na eke na rabongo skole mo bana zo lekali na nzela bino mibale ba otsa bino misapi tala bango o kutundumba sia wana mo bali kala so pete monte sonya ni za pika ya yo moko mais soki nde mo bali na senta ki soko sili se ki on bino mibale to na katsa ndaku ata parrain na yo aye bien ote elinge ko sala bien mais yo bimi siango maka musubo bi sape ba parrain. Bonjour fidèle internaut de www.elengakomba.tv. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya elengi ya komba congolaise TV. Bon te bele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous zolanda elengi ya komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya komba congolaise TV. Bonjour à mon boss, on a la paix ça on vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour, je suis à la combat, congolais TV, vraiment. Je suis dans la zone, je suis dans le topo. Il y a un poste de JPK qui est en train de bosser, ya boss na biso JPK ama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JPK ama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JPK ama wana na kozangisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss JPK ama boss de boss
Bote bele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zolanda Elengia Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba bonne ba fa nyoso ya Elengia Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a la paix ça vraiment mpandi. Bonjour à mon boss Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour, je suis Kelenia Komba, Congolais TV, vraiment. Je suis dans la chaîne de Toko, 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 je suis dans la chaîne de Bu, ya boss na biso jipe kiyama. Eh, nzame na ngai. Ba boss bazali, eh. Ba boss bazali. Eh, jipe kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, tu ba mbote belé, na mo boss jipe kiyama, wana na kozangisa ote. Donc na ko leka te sana, na pesa mo boss jipe kiyama, boss de boss.